Salut, salut, salut les beautés, salut les beautés, salut babonne nangai ya guide officiel. Ba oyo ba mesana kotala mama guide officiel nde mama guide asalaka makusana ye. Lelo mama guide aye na recette ya sika. Aye na recette ya sika o bino nyonso boyebi yango. Très bien, Mama Guida, aye na recette ya biso, ya sika recette ya biso ya lelo, Mama Guida amemeli biso, tozo lamba taba. Tozo lamba taba. Mama Guida zo lamba taba, binu moko boyebi mtaba ndenge zalaka, oezan taba nangai, oezan taba nangai, na che yango na mai, wanan taba nangai. Après, Mama Guida akozala na besoin ya, pona ko lamba taba na ye, Azan a besoin ya ba ingredient oyo. Awa nazali na assaisonnement ya tout de ous, oignon se lo oignon se otoni to lambela na cuisine, eza assaisonnement oyo. Na assaisonnement oyo, ezwi pe muscade, aye, ezwi ba biloko ebele. Après awa nazala na oignon, nazala pa da oignon. Onion nanga o to bengi na linga la litungulu ya poussière eza awa awa naza na besoin ya muscade eh? Eza muscade nanga ya mbuma eza awa eza li ginger nanga eza tangawisi oyo eza gu nanga ya loso o eza parpiquante paprika nangai fei weza fei onion bitungulu mbuma ai nanga poivron tomate pelé na kib na biso ya taba yango yo babone nanga eza ya taba evite so bomona balobi elengi ya taba yango oyo kib na biso ya taba azolamba taba nangai pona kobanda ndenge mama guide alobaka na kobanda nanu na kosokola taba nangai taba nanga na kosokola ngona lemon eza citron nanga ozomona eza na ozana eza citron eza citron pizza basali yango vraiment to ebite me pona nga eza na tiro parce que eza na babiloko bambuma ya citron pe na kati na ba ninango na sokola na citron nanga nazo changona na sokola ngona no ya pamba na mai ya moto nazo ya na mai na moto après na kutia je vous la mets à très propre. Je vous la mets à propre. Azulamba, tabanta banangai, na kolia yango na pondu. Na olamba pondu lelo eza recette ya pondu te moyena lobela pondu eza te oyo na ole yango na pondu lelo soki oyo akolinga yo na loso akolinga yo na fufu nanga na kolia pondu na ngai na fufu na ngai na lambi Tiens, tabananzungu.
nzungu misumusu na nyango ya minene bakati yango minene nazo divise yango limbi se ba mama poebi naza mama ya bana sobi bozo kaka makile le maske naza mama ya bana ya mon tete sobi naza mama ya bana ekopiki sanga ite na sana ba video na ngako moya ko kangai awa toza na tongo moya ko yebi sa ilala eza te po toza na tongo to ucho la muka. Na passé en gros pour que j'en ai le couteau dans la carte à cuisine na yo mama après ma chérie tabananga et poussi en gros pembeni nazo attaquer la bépice nangaï wana nazui aï nanga nazui aï nanga nazo tout à aï nanga. Moni pondu nanga nazo lamba yango oyo tilapia nazo saila papa po akomema na musala peut-être bokansa pondu nanga na kutia ngo tilapia no tilapia nazo sala apa papa akomema na musala ai nazo sala pondu na taba. Peine a besoin de black pepper, un peu sani, un peu poivre blanc, nanga, nazo tout à. On
zala pe na besoin ya mungwa mungwa nanga pona tia na kati ya nini nazo besoin mungwa nazo tia mungwa po ayi esutaka mara ko na ba graine pe sutaka mara ko tuta mobongo ezate. Aïe nangai na white pepper au babengi poivron blanc na boaki na tabananga na boaki na wana tabananga na boaki na tabananga na ozo ma ve don't touch na zozo poivron anga biloko misumi etoka na poivron na kati. Go to daddy. Daddy! Poivron blanc. Daddy. Poivron en vert. Oh, black pepper. Na boaki black pepper na kati. Ba oyo bipisi msusu ya monde na kosalela na kochango na sima soki ntabana biso na kozwa kitungulu. Marvel, go to daddy. I'm walking. Go to daddy, okay? Na kozwa kitungulu nanga na kochango po eto na ntabana nanga parce que kitungulu ya poussière. Yango na kotia ngo na sima er na zocha tomate me litungulu oyo nalingaka etoka na biloko na misumi eza oyo na sokoli litungulu nanga nazokoka litungulu nanga nazwi na kati ya Je vais vous montrer. Je m'excuse. Je vais vous montrer.
tangawisi na chai kuki na kuzwa mustard nanga. Azo rapé. Kozwa citron, oui, ils ont citron, ils ont lemon pepper, ils ont citron nanga, na chocolat qui na citron, mais na ko make sure na tient citron parce qu'il t'a besoin la assoule, yango na tient sous moi citron pour et ça là bien, na tient mon cake kaka, citron ils ont na moi pepper na kati, na tient, faut voler les choses nanga. Na jui mfiniko na finiko anatanda tabanangeza na moto na nazo chapundu na moto soki ntaba elembi na niveau onga na dingela ke après na ko sala sauce na ko zongela bino po na la kisabino ndenge nazo sala. Merci. Voilà ma belle dame, wana bomoni tabana biso etoki penza. Et toki tabana biso tellement ebimisi mafuta eza ya kolemba. En tout cas ba belle dame boso ba reprise na ba cuisine peut être toko makasi na pondu koyinda nazo sala nazo longola mafuta kwe dengai na sala sauce nanga ozomona kosa la sauce na tie tabananga a kote nazwi mafuta nanga ebimi nazosala sauce nanga nazosala sauce nanga ntabelingi makasi yango. Pour la salade, pour la belle sa tomate pembeni. On a pédi si réchauffé. Azo tchana non, pour les poivrons verts. Azo tchana. Azo katamo meke, meke. Pour les limba. Oyo. Moi, on a un oyo à déranger. Tant sousso. Natcha matongou, le tenanika à tomate. Natcha matongou, la bibiba tenanika à tomate. Nanika à ma bépice. Azate Lolo akende congé na Toronto Tangoana nazoka ta lelo bepisi nanga soki azala kia ezaka nika meloko azata akende congé na Toronto po bana bazana congé awa alors yepe akende ko passer ba vacances na ye na Toronto. Yango wana nazokata bepisi nanga lelo. Nazokata bepisi nanga lelo. Voilà na kati oyo. Oyo eza garlic à poudre, toba aya poudre. Nazo tchamuke na sina tchaki aye nangai na tukisaki
Mais na rocha oyo na sauce nanga, OK? Na tie le tungulu. Parce que na sina chaki le tungulu kuna na rocha mke awa pour na sauce nanga. Na tie mke. Na chaki par piquante, na iba kike na rocha ngo na sauce. Yango wana na rocha. En tout cas, na j'ai impatience te de na ma bousso. Ya on a toujours na do fongola. Na tie par piquante nanga. Oyo Eza Elengi anta baba ninga nangai Bosomba bilengi bilengi Eza Oyeze elengi anta baba Mama neka ongo kosepela Oyeze elengi anta baba Nache elengi anta baba nanga Najui tomate pele nanga Na zape na pasi sa kotobola ngona na ni machine na ngote. Na zana na machine me pasi swa na ndeza. Mbele pe katanga wana kingi na beza. Pasi swa. Kotobola na machine na ngote pasi swa ndeza te na fungoli pesho nanga. Tomati nanga eza deja bakata yango mike mike. Yangwana omoni na se deranger na ngati pona tout po ila kisi awa awzwa lutu nanga na zozwa tomati nanga tema nous avons besoin ezala vraiment épicé sauce eza rouge ma caste moche kaka moke po etikali na kutia na boîte nango Lina na misana kocha na kotika jamais na linza za batika ka jamais tomate na linza parce que les amate et botsa et cause ça le cancer à la langue ça veut toujours faut que ça na boîte moko ba boîte ça na ngo moins cher ba o baza na Canada o ko somba ba boîte wana ata na ba deuxième mais c'est un problème te yangai na somba na deuxième mais o na tela ka tomate na nga somba na deuxième mais na dollar ama ezali ko soma na dollar alors nazo sala sauce nanga koto pondu na nga nzungu ikotoka nzungu ikotoka pondu na ngezo toka pondu na ngezo toka foko lambe la papa koyeba kolamba Kolamba nde eza bien. Kolamba ebongisaka makamu nyonso. Foko yeba kolamba kosomba bepisi na yo. Ozo tia nga vraiment pona bepisi na ko depansa ta $200 pona bepisi. Nalinga ko depisi. Nalinga neti nde la lambi taba nanga bupondu na ngai. Eza toujours ya mai mai yebu yebi. Na lambi tabananga bien boy tokolia na mobali na nga toka tolie so bien les a pembe to meli libala ezaka sekra libala eza yo moko sekra libala eza yo moko eza kisite eloko te yo moko deni noko kangela papa Bozomona sauce nanga ndengeza na mukutu etokite mais bozomona déjà échangé couleur vraiment elengi antaba oh bozo yo kango na sango eza toujours eza na solo ya ntaba penza babe dambo meka elengi o ya ntaba eza na solo antaba elengi a poisson eza na solo a poisson neti boy na utyo saisonnelé Papa, si la fia nae, oya ko me malelo na musala na makemba, na tche elengi ya poisson. Oso yo kango ke poisson ezo bimisa penza solo. So ki elengi, nga naza polo bepisi, oso mona, oyeze elengi ya taba, oyeze elengi ya poisson,
ma belle dame. Nazo se publicité te mais nazo la tabino ke photo somba ka bepis bepis yango nde bien. Loye pa nanga o lié bien au sepeli na cela na somba ka bepis na dépend bon on nga la bepis. Oyo eza elengia soso nde bozo mona. Ba belle dame, eza na solo ya soso penza. Lobi na salaki ba quiz na chaki yango en tout cas na yambai camarade nanga ya ka LM Mutombo tango ya ki soso wana yemo kwazo mituna yango chaka nina ona ba soso o chaka nina ona biloko yango ba secret nanga nde yango na la ki sio LM Mutombo secret nanga yango lobaki oh soso ekoti penza mungu akitoko secret nanga yango wana LM Mutombo secret nanga yango wana oyo elenge yangombe baninga nanga o elenge yangombe yangombe yango eza na solo yangombe wow mko na olamba ngombe bomona lina hotel abino eza elenge yangombe o ya poisson bozomona poisson eza na solo ya poisson ndie na saisonnelé papa bon après na kalingelie matemba après bolobi atiki atikanga Aoti kate ataboye boche nini aoti kate Voilà Kozomona Awa ezani nyome ezana solo moko solo antaba solo antaba pensa Mpasale ile ndi o ayeba Ba koma ngwe elengi penza ya biloko, ba kombo ya biloko. Elengi ya biloko. Na sala ya defense na nga pona kolia. Nga moko na zolu kambongo, pona lia bien, na zala bien, na zala santa malunga. Ezo mwona, sos na nga. Ezo na mwona, pekoto, sos pekoto. Je n'ai pas mafuta te mafuta o na saleli sauce eza mafuta ebimi na kati ya ntaba bon ntaba na biso eza na mafuta ebele yango moni na sali boye na kika kanda mafuta ya ntaba nde na supu ya ntaba kwa yango nde na saleli sauce na ngai nde na saleli sauce na ngai Donc ça dépisse. Pas sauté allier bien boinanda allier bien à mémi bloc à bien à mon sala à mémi bloc à bien à mon sala à ta moni à moni moutoukouna la moussala zofine mi soit au talaté à au raisonné kanga quoi zo mona la boîte à moi a besoin de sauce et à la bébé. A besoin de sauce et à la bébé. Sauce et à la moka à mouké. Et à la mouké. Parce que notre bien mon antaba. Et à la mouké. Et à la mouké. Ma boîte à mouké. Chez moi, maï. Il est venu à Sali, à Chez Pondou, à Sina Sokola qui déjà bassin. On a salé les moussala, on a zoom ici la place, on a plein de travail, on a toujours propre. Et ça, bon, moi, c'est de bon. Quand on a collé, on a permis de faire la vie de la vie, on a la lali. Déjà, il y a qui peut bana, il y a qui peut bana pour avoir des moussala.
ya zo kipe bana alie si bango asoko li bango koto na la cuisine tozo la ba toka bolaka poto to edana ki si ke lo kote ezaka ko ede ya edenga ya zo kipe bana so ki nga la lambi fufu to lie bana baza na ebi ke r 14h eza r na bango balalaka tant ba olala nga koto na vie na cuisine na banjo sokola ba sani o to lieli na pamusi cuisine na nga lisusu papa ke musala bomo na ke biloko na nga toujours ezala préparé propre mais na za ka na s'assurer pour na lekisa mai po et outil na ba armoire on ne sait jamais et na pese azala ate na za na pese mote po na chaka iloko na nganyo so très propre na nga pese te yango iloko na nga eza propre eza très propre il faut ta na passer po on ne sait jamais ozo mo na pondu na nga eza na moto ekoto on doit open ça avant et ça y a caoutchouc. Puis nous on va y répondre à caoutchouc des amis de la maison. On a tabalanga et ça na moto. Pondu na ngeza na moto nazo atake na ko sala makemba ya papa po soki na sisi kotonko ko sala awa na lambi fufu na bandi ko kali na makemba voilà ba belle dame soki biloko na nga ebeli soki biloko na nga tabana nga ebeli na kocha yango na sani pona présenter bino tabananga oyo na lambi lelo ba mama ba papa na ebi pino pe bolamba ka koza makasi na kolamba ba papa tabanangai na zo eza na moto ezotoka soki ekiti na kocha yango na sani na présenter bino tabanangai oyo na lambi lelo na kolia yango na pondu na koki kolia yango pe na kwanga na ba kwanga nanga na kolia yango na kwanga en tout cas toko makasi na pilipili et le goût de ça vraiment soki nanu oza muto asika nga kombo na ngai eza Guida okobenga nga pe Margarida eza kombo na ngai eza Margarida Guida alors o nga naza mama ya bana 4 basi misatu et basi mi balé et moi si moko mi balé mi satu je m'excuse babone nanga basi moi si moko mi balé mi satu alors ce qui n'a nous s'abonnaté les kana ko s'abonner na Guida officiel kuna okukuta ba recette nyonso okukuta ba recette nyonso en tout cas kolamba to vandi sa masolo na vandi sa masolo na nga na kolamba na ebi kolamba en tout cas yango na linga na présenté bino oyo ngai Guida na zo sala po na lamba ka vraiment kitoko soki oye na ndako na nga olie osepeli en tout cas ya boye faut kuta na nga na Guida officiel na Guida officiel kuna na kokuta ba makusa na motivation mélange yango wana oui bosse abonné ko bosse na teko clocher cloche na biso ya notification pourtant onyo so mama Guida azotia ba vidéo na ye ozala toujours active ozala toujours ya potala yango ezo senga te mama Guida atinde le lien mais tant cloche na yo ya notification oko banda kozwa ba video nyonso mama Guida azo cha alors ko bosa na te ko aimer video parce que soki o aimer video te c'est que o sepelite
En tout cas, il faut aimer vidéo nangai, aimer vidéo soki eloko moko et salami ke mama guide asali yango bien te sala yango na commentaire koma commentaire na yo soki ezala ndenge mususu o basalelaka yango okomi yango na commentaire oyebisi ke mama guide le lenge mususu ya ko sala ntaba eza boye mama guide kolanda pe ameka pe parce que ngai na linga koyekola nalinga koyeba penza yango na prefera kana yeba na yekola alors soki monike loko moko mama guide asali yango eza bongo te ba belle dame ba papa na ngai en tout cas boko melanga na commentaire mama guide tala façon mususu ya ko sala ntaba yango oyo mama guide ko sala ka ndenge bolingi vraiment bobo sana te ko s'abonner bo s'abonner na guide officiel kuna masolo ya kitoko kuna makambo ya vérité o nyonso eza vérité en tout cas bo te déranger te pona oyo nde ami na ya tous les jours azalaka toujours pembe nanga kombo na ye Marvel mwana ngai ya misatu kombo na ye Marvel apesi bino Say hi. Marvel, say bye. I love you guys. No. Tokutani soki bloko ebeli babone. Voilà, ba belle dame. Wana tabana biso ekiti na moto nazo chango na sangi ya mone la mona sangi denge ezali nazo lukana no na taki de fey foko longo lango po ba serva na ba fey te na longo li yango nazo cha bananga bo mona sauce ngengeza le goût de ça mama fweza na moto Voilà, va bonne nangai pour moni les goûts de ça, Bomoni mafuta eza vraiment ekoka soupe vraiment ekoka pona toliangona okoliangona kwanga sokoza na pondute okoliangona kwanga na pilipili pembeni oh my goodness ngana oliangona pondu fufu yango eza na moto en tout cas le goût de ça ce qui papa allié boy allié vraiment bien boy ma kemba na déjà en wana ils ont la friteuse allié bien boy abo sa note maman abo sa note qui cité et le côté kaka boy kaka pondu na ye ya mai pembeni taka mbani na ngaza na west africain baeba ma kamba pondu mai te na koti sa ye na Ali Rwana na pondu ya mai na biloko pembeni boye pilipili pembeni soka okene musala te bière na yeza pembeni neti na minyetu azo sala a pokwa afternoon yango wana boye maya pio pembeni wow aobosa note makemba na yeza na fritese tilapia soki makemba na longoli na bandio kaninga tilapia
na tiango bien na tiango ba onyo de kolo na ni ni nae oh papa akeyi na cheji nae na na mulangi nae ake na mona musala ba blo na mike mike ba snack o che na kati ya nini bongisa libala bongisa libala baninga bo bongisa libala parce que libala nde makambo mutoazo botiso bana fo bongisa e fo bongisa e eza bongo te mabone nanga eza bongo te eza bongo te to bongisa bongisa boy le goût de ça boza awate bozo ebate mamu onga na omona le goût de ça solo moko ezo bimisa wa solo antaba ya kitoko le goût de ça le goût de ça ha abone kitoko bosa abone bo sepa na ma kazi peke na nga epice to zan epice na yo yo le ma ka kitoko wana to kutani ka ande ezalaka na next video ok next video my friends ok to kutana na vidéo prochaine pour un tabalelo to sukiawa na vidéo prochaine nde na olaki sabino nini na olamba tango wana merci beaucoup na linga abino mingi boza bino boza au na motema na linga abino po bo pesanga confiance ya kota la ngai anga abino na linga abino na tina natina vraiment na linga abino botala ngai bo komantanga bo ma video nanga na linga abino makasi tokutani bye.